Mais mikolo idéologie moko eza, l'essentiel n'est pas le date, l'essentiel, c'est l'album. Mais bandeko mosusu balobi eza kobanga nde esali bino boyokutana ntango mosusu na Fabregas. Babi boyokutana, moto wana etengama, ebangisi bino. Boyebi, ah, ti tobimisa sikoyo te, tovanda nano leta mpe bozovanda, bozobosanaka efe regola mpe kala mingi te azobimisa, kala mingi te Fally Ipupa azobimisa, 7 jours de la semaine mpe kala mingi te Papa Chéri mpe azobimisa. Ipan Yves na biso bamusicien nyonso oyo totanga bakombo oyo bakobimisa na baoyo babimisa, babimisa nini? Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngendo, Congo Promo Nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Congo Promo. En tout cas, biso soki Nzambe te, mobulu. Avec Raf Ngendo, Congo Promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Mikolo Congo Promo nde. Congo Promo deux fois te avec le boss Raf Ngindu. Kitoko. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Nous bénissons Congo Promo. Misala soki ezaka Raf Ngindu. Congo Promo. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka nde na Boston wana, Raf. Congo Promo monde entier, international. Congo Promo numéro 1 ba site tout. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission qui vous aime beaucoup, Toyo Bango, avec Yves Pan, tous grands enfants de Dieu, directeur de ce faux. C'est avec une immense joie de vous trouver très très nombreux devant votre émission que vous aimez beaucoup, Toyo Bango, toujours dans votre site que vous aimez beaucoup aussi, Congo Promo TV, avec les boss américains Raf Ngindu et boss à Boston. Merci à toi, Rassikang, le super pour caméraman. Donc, c'est lui qui est toujours derrière la caméra pour nous sala bino et sengo pour nous pesa bino la belle image au moment na Canada ko yango tolobi mikolo to na système ya kaka ya ba ndenge tolobaka, il faut avoir l'esprit avec lequel Dieu a créé ce monde. Il faut partager toujours l'émission. Ntango ozwi émission kitoko boye, partage na baninga na bandeko baza pembeni. Kotala yango yo moko te, kozala égoïste te. Partage émission kitoko oyo et puis kota na page na biso, aimer directement Congo Promo TV.5, oaimer à chaque fois soki émission eza en ligne, ozala toujours signalé pour faire plaisir na bandeko lokola Levé Costa Domi ya couleur ya pembe ya Mbetsola, motema, hein, toloba te parce que mabe ekoti. Mais bebe na biso ya kitoko Diomi, Bradley Diomi, esali plaisir aussi na Alex Mbwini Palu Heavyweight, président ya bana Kitambo. Balobi masolo yango oyo tozozela, esala plaisir, président ya bana Kitambo Heavyweight. Nabosani te Kabaka Bongo Chikuna, le champion na kati ya Switzerland wana mpena bato oyo bazosalaka masolo ezala toujours kitoko. Nabosani te Paola London Schengen, la baronne, mama na Prince Mabisi Kiako Kiako ya Mabisi. Namoni impresario Claude Ndombasi, mais semaine yango oyo te. Rais Ekanga alobi impresario Claude Ndombasi, semaine yango oyo tozoningana te, tozoyokana te, eza nini solola. Donc je tiens à vous signaler que nous sommes avec Dadi Mola. Dadi Mola, boyebi moto azalaka pembeni Héritier Wata plus. Chaque fois tozalaka na ye, alakaki biso voyage que dans peu de temps azo voyager, mais déjà 2 mois yango tokende ala Kinshasa. Et puis toyoki sango montant moko ya danger bimi mpona mwana mai, mariage ebetama ya kala trop te. Donc bavérité fo boyeba kaka avec Yves Pan, la seule émission qui vous donne l'actualité, les news, c'est ça Toyeba Bango. Alobi tozalaka bien na bato yango, bato mpe baza bien na biso. Cédrik Ntango Roda Roda, bébé mineur, ainsi que Chris Tembo 2016 yango. Merci bien-être, 1000 solutions à 1000, hein, balobi kaka 1000 solutions à 1000 maladies yango wana. Merci bien-être, talaka epesi ba Jérémy Kuloso mais du Canada, lifanto bango na SP babo parce que bautilisaki produit wana. Merci bien-être kala mingi te mpe ezopesa Chris Tembo lifanto, tokozele na badécembre. Bonjour Dadi Mola. Bonjour Ipan na biso ya ba Yves. Voilà, bandeko bawata biso bango ba santé na yo et puis santé ya Wata et puis ya la team Wata. Ouais, nga déjà santé bien, déjà santé bien, donc toujours na kati ya concentration kaka. Santé bien, donc Héritier Watanabe, la poule gamoto na tembe, l'homme le plus compliqué du monde. Il est pas allé bien, bien makasi, donc auti Atlanta. Na moment où tosolola, azongi déjà Paris, donc po se préparer les 9 azala na biso na kati ya Kinshasa, parce que les 11 Tozala na Bilili Award. Voilà. Bilili Award, mais tozelaki bino le 29. Donc wana ezalaki annonce ya monde entier. Tozelaki tobi le 29 ekoyinda, ezalaki mokolo ya anniversaire ya Héritier Wata. Toyebaki ke disque ezobima jour wana, mabe elingaki kokota, mais subitement tomoni masolo échangé. C'est pourquoi toye toluka Dadi Mwa, tosola, toyeba pourquoi masolo échangé. Ouais, merci Yves. Omoni, le 9 eza anniversaire, ya date moko nanu, ya date moko nakoloba, date moko oyo tofetaka anniversaire ya boss na biso. Moto le 29 to le 9? Le 29. Voilà. Donc date oyo biso tofetaka anniversaire ya mokonzi, l'homme le plus compliqué du monde. Et ezalaka mpe date ya naissance ya Michael Jackson. Voilà. Kaka na même date wana tolingaki tobimisa Retirada. Voilà. Bon, problème eza plus pas artiste te, eza mpe pas producteur te. Quand l'artiste est arrivé à Kinshasa, ayaki kokuta période ya bakermesse. Ye vraiment ayelaki kosilisa disque et puis kosilisa baclip nyonso oyo atournaki. Mais il s'est fait que ntango akomi, bato bazalaki na nzala na ye mwa mingi. Les gens ont demandé à ce que abanda kobeta mpe na bakermesse. Donc abetaki na badifférentes kermesse na biso ya Kinshasa. Hormis cela, abandaki mpe kotourner baclip. Donc ezwaki un peu temps koto to préparer baproduction, koto oyo tozotourner baclip. Quand tu l'as fini les clips, il a fallu azonga poto. Azongi poto na période ya vacances, aye kokuta bahygiène fermé. Le travailleur ya bahygiène oyo etravaillaka en collaboration na monsieur David Monso, aza producteur na biso, toye kokuta bake bavacances. Yango omoni ke non, epesi biso retard ya kobima ya disque. Et puis afetaki anniversaire na ye na sentiment te. Yango monsieur JR Kuba alobaki te kofeta yango su na Europe te, yaka Amérique. Yango afetaki yango le 3 na Atlanta, mpe show moko mpe ezalaki kuna. Bakende mpe na producteur na ye, monsieur David Monso. Bausine wana eza bausine oyo etravaillaka en collaboration na maison ya production ya David Monso. Voilà. Tokoki kozwa produit na biso te, tomema yango na bausine mosusu, badupliquer ba DVD na ba CD te. Il faut kodupliquer ba DVD na ba CD na usine oyo etravaillaka en collaboration na entreprise ya monsieur David Monso, oyo ezali maison ya production. Yango omoni que disque ebimaki te. Mais comme l'artiste est déjà à Paris, là il te mettra en commun accord avec son producteur et puis boyeba la date officielle oyo disque ezobima. Mais mikolo idéologie moko eza: l'essentiel n'est pas le date. L'essentiel, c'est l'album. Mais bandeko mosusu balobi eza kobanga nde esali bino boyokutana ntango mosusu na Fabregas. Babi boyokutana moto wana etengama, ebangisi bino. Babi ah, te tobimisa sikoyo te, tovanda nano leta mpe bozovanda, bozobosanaka Ferre Gola mpe kala mingi te azobimisa, kala mingi te Fally Ipupa azobimisa 7 jours de la semaine, mpe kala mingi te Papa Chéri mpe azobimisa. Ipan Yves na biso bamusicien nyonso oyo totanga bakombo, oyo bakobimisa na baoyo babimisa, babimisa nini? Baalbum. Babeta nini? Musique. Est ce que banzembo wana ezali banzembo oyo euta na lola, to banzembo wana eza David moto akomposaka yango? To bango babeta déjà, baconfirma bino sikoyo ya liboso. Non, tu sais, la vraie confirmation, c'est d'abord la carrière musicale. Si tu as une parcours, une, pardon, si tu as un parcours musical meilleur, si tu as une carrière musicale meilleure, tout ce que tu feras après, ekozala bien. Ozo comprendre? Ekozala bien. Confirmation, bien. Eza na baorchestre mosusu mpe babimisa badisque, baconfirma, mais baye kobimisa badisque mosusu esimbi mpe te. Toloba ah na bango mpe, ah bango kutu balala, bango kutu basila. Kaka biso bato ya liboso ya kocritiquer. Avant de mettre un album sur le marché, il faut d'abord kotala baparamètre. Otali koto ndeni, otali koto ndeni, otali koto ndeni. Soki tobandaka kobanga me Bernadette Masengo, tolinga tobimisa yango te. Bernadette ebeti na baalbum, ebeti na banzembo, ebima kala. Lelo partout, motu nyonso tu akomi BM, Ivipan BM, Dadi Mula BM. Mais oyo epanzi bino sango, plagiat. Baartiste ebele balobaki plagiat esalami na kati wana, et puis na bandeko mosusu ya kote wana. Plagiat neti ya nini? Te, bayoki Kofi kote wana oyo bayoki neti ya kote nini? Ntanga na kombo bandeko ya kote nini? Te, nga nalobi kaka kote bozalaki, kote bozalaki. Oui. Balobi ke tosali bandeko mosusu balobi bosali plagiat. Tozali na bandeko mosusu, tosona bango plagiat. Koto mosusu bayoki Kofi, koto mosusu bayoki Sele, koto mosusu bayoki Fally. Donc bayoki bacomprendre nzembo bango bien te, mais impact ezali. Biso tozoyoka chanson wana na babar, tozoyoka yango na nani te. Rythmique. Est-ce que rythmique, musique wana, qui compose la musique, la rumba congolaise, maison mère, bango moko na kati barumba babetaka, ezalaka deux temps te. Deux temps eza ya mopao te. Nani yango ayebi te keno deux temps ezalaka barumba oyo style tchatcho? Parce que biso toyebaka Wenge na shongo asuma. Ozo comprendre? Bernadette, toza vivante, toza no mpe na même planète. Kotona balobi neti Kofi. Te, mais oui, monsieur Kofi Olomide, c'est un grand artiste ya mboka na biso oyo. Donc soki déjà moto asali eloko moko, balobi Kofi, il faut applaudir d'abord l'artiste. Quel est cet artiste amekana kosala oyo Wata a osé le faire? Place grand mopao aza, soki avandi, atali mwana oyo azwa cours ya solo, mwana oyo ayebi musique ya solo, mwana oyo aza na avenir. Moni, les gens bamesana kaka koloba ba n'importe quoi na place oyo malamu ezali. Mpo lelo so olobi maison mère, bafingi biso, babengi yango plagiat. C'est pas du plagiat. So oyoki musique wana, rien à voir na oyo Sele yo abeti. Featuring na Rien à voir, je te dis. Moto ayebi musique akoyoka. Est ce que rythme wana eza même rythme? Guitare rythmique babeti, même pas même guitare rythmique. Guitare solo, même pas même guitare solo. Basse, même pas même basse. Batterie, même pas même batterie. Bazolobela nini? Les fonds ya musique obi baolobela nini? Rythme to baolobela douceur ya musique? Bato baoloba eza kaka bato bayokaka musique ya likolo likolo, kaka bazoyoka kaka ndenge moto azoyemba. Mais il faut kokota à fond, oyoka guitare ebeti ndenge nini, batterie ebeti ndenge nini, clavier ebeti ndenge nini, artiste ake na banzela nini. Après okocomprendre Héritier Watanabe aza moto oyo akosala oyo bino bozoloba te. Et moi, j'ai vite compris que l'homme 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 des valeurs a été toujours critiqué. Quand les gens arrivent à critiquer BM, c'est que BM, c'est une chanson de valeur. Soki lelo ozomona bagrand artiste na kuzu, tant tovandaka biso tu, balobi félicitation. Nga azalaki avant-hier na nini na digital, tokutani na baartiste musicien congolais. Kokotaka na okota adadi komisa bafélicitation na biso pa Wata, eloko asali, félicitation, Nzambe azala na ye. Siko BM eza nango mwana na kati ya Retirada. Ebongo Retirada, jour ekobima, ezala ndeni? Bazela non, bacritiquer te, bakocritiquer. Est ce que bayoki nanu abeti faux? Donc wana titre ya chanson mosusu, abeti faux. Abeti faux, bayoki yango. Julia de Luxembourg, bayoki yango. Bayoki nzembo oyo bayembeli Magali Bumba, motema ya vie na biso, noble, Papi Booto noble, bayoki yango te. Donc batika koloba oyo nanu bayoki te. Abeti faux. Donc moi aussi, j'en profite directement napesa félicitation na Héritier Watanabe, moto na tembe, parce que ezosala plaisir. Nga moko nazalaka na yolo wana, à chaque façon nazoleka pembeni na bapatrik Embenga, kota bavieux Chims Kabengele de la si célèbre wana, nayokaka makelele chaque fois bato bazosengaka nzembo ya BM. Et puis na baboîte nazoyoka ezobeta. Donc félicitations, tozozela disque ebima, Héritier Wata. Donc félicitations vraiment. Et tant que jeune, tokotya mpe mwa loboko kaka ndenge ezalaka. Héritier Wata, olinga obakisa? Nalinga nabakisa, bato baoloba ke tozobanga bango nde baobanga makasi. Et puis baartiste oyo bino botanga bakombo, bango nde baza ya kobanga. Pourquoi? Parce que bazoyeba te Wata akobima kote nini, akobima na gauche, na droite ou bien wapi, akobima ndenge nini. Mpo bango, biso tu toyeba ndenge babimaka. Toyebi ke baalbum na bango ebandaka boye, esukaka boye. Mpo biso toya bavrai musicien, toyebi musique, toyebi ke baalbum na bango ebetaka boye, ekobeta boye, ekosala boye. Mais sikoyo na moment oyo bayebi te Wata ekozala ndenge nini. So bino bozozela bobanda na bango, babwaki bino mpe bobwaki to ndenge nini? Na comprendre système de jeu na bino. Wata na Kinshasa to na Congo akocalculer motu te, mpo ebele baza wana babeta na Wata, bayebi force ya Wata. Ebele basala bacompétition na Wata, Wata beta bango. Abeta bango sur le plan artistique mpe na musique. Donc oyo biso toomona banani Wata abeta? Kasi Biso tolingaka mwa bavérité na esalaka be, talaka, toyeba bango. Boyeba. Toyeba bango. Bango wana kaka bayebi keno, oh. Bazalaka na solo ya kobanga mpo bayebi nanu Wata nanu, c'est un guerrier nanu, un guerrier musical. So baye côté ya télévision ya Wata, baa na mama na guerrier, donc moto ya idéologie Dadi Mula balekela wapi? Mpo bayebi ke nyonso toye côté oyo Dadi aza, bayebi na baleader wana bayebi. Et puis nayoki clip mo bayebi, bafuli yo mabe, babimisi yo, donc figurant osakana te na clip moko, basango so epanzani. Oh, bongo clip ebimi nanu te, ba te moni Héritier Watanabe aza moto ya makambo. Bayi makambo na basala oyo te, bafuli yo mabe sikoyo. A moto ya makambo. Sikoyo clip wana, bato bakocomprendre degré sikoyo Dadi Mulake, parce que na moment oyo moto na tembe, Héritier Watanabe, merci na yo. Moto na tembe, merci na ye kaka, merci na ye, merci na ye. E important eza nano omoni espace oyo Héritier atikelanga, yango nde eza important. Yango nde eza important na considération wana. Makambo mosusu bazela yango mpo Eza mabe, eza ya koyinda. Donc harmonica arc en cette fois parfait, motema dodo soit de lili ya kolo lili ya nzakomba, l'image de Dieu, azotala biso depuis Londres. Nabosani te Fifi Masakidi, balobi Ange jus d'orange na Birmingham, esali plaisir. Balobi leve Costa demi ya couleur ya pembe ya Mbetiola, presa Claude Ndombasi vini mpe la trépied numérique, esali plaisir. Alors lelo tozalaka na yo, l'autre fois tosololaka na yo, oyebisa biso, oprometaki biso. Bon, avant wana na ngai nanu tozwa nanu anniversaire ya Wata awa na Kini, na absence na ye, elekani ndenge nini? Bosalaki to bofetaki te? À partir ya Birmingham, napesi mpe mbote na mon beau frère Papi Van, Papi Van, Papi Ebengo. Donc bambote ya trop, motema ya Rosette Ngunza, la petite sœur ya moto. Wana petite sœur na nga quoi. Et puis baneve na nga tout na palais, bambote ya trop na Birmingham wana, donc Birmingham, donc bambote ya trop. Anniversaire elekaki bien ndenge tolobaki tg, elekaki ya pembe pembe. Donc nga Dadi Mula, esengaki kaka te nakutana na bamembre ya la team Wata mpona fete anniversaire ya boss na nga te. Nga nakendeki kofete yango na salon La Classe na batravailleur tout ya salon La Classe. Tolati pembe pembe, toke tofete na Wileri wana. Nga afeta ye na ngango wana pa ya le boss Wembadio. Donc tofetaki wana, champagne efungwamaki à son honneur et puis voilà. Donc Wata boti biso ebele, eza te efu tosangana. Kasi so tobi tosangana, fete ekozala kaka place moko, bato mosusu bakoyoka sango te. Il faut nga nabima, Charlie Mpaka abima, Charlie Mobutu abima, ozomona Dibaya abima, tofeta yango chacun na coin na bango mpo bato bayeba keno tocélébrer anniversaire ya boss na biso. Donc voilà, ça c'est bien. Vraiment bien, les cas est très bien. Voilà, merci, ça c'est bien. Mais il y a c'est là déjà 2 mois presque depuis la biso biso napesa yo 10 jours, okozala na poto, Héritier Wata azotinda yo poto. Mais lelo déjà il y a cela 2 mois, tozana na kati ya Kinshasa. Il y a un problème nini esali ke Dadi Mona azala toujours na biso na Kinshasa? Merci beaucoup na opportunité boss na nga apesaki nga. Et puis na badémarche na bamoyen na ye, abimisaki de sorte que nga na se déplacer. Donc voilà, malheureusement nazwaki refus ya visa, nazwaki refus ya visa. Donc soki refus ya visa te, na délai oyo napesaki oyo nalinga nazala na poto. Ya mabe nini? Banani baza nsima ya visa ya refus wana? Non, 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 eza kaka temps. Nzambe moto apermetaki ke na temps wana nakende te, parce que dès le départ boss ando ebisanga Dadi, je vais bien le faire pour le moment, mais nalingi disque nano ebima. Après bavoyage obanda okende na obanda ozonga, je sais qu'il faut kende otala madame na bana, mais bon, nando oyebisa ye, bon boss, nakende nano, nakende nano, comme oza na besoin kokende, tokende. Ezali nango motu te aza derrière visa na ngai, eza kaka que la maison Schengen balingaki te nakende. Voilà, ya nango kutu te ke non motu, parce que biso bavi na biso, soki motu ye na bavi na biso okangama. Eh, okangama mpo toa vraiment bavrai bana nzambe mitema na biso eza pembe. Voilà, voilà. Mitema eza pembe. Et puis toyoki kala mingi te mariage ya Dadi Mola ezosalema na mwana poto moko, tokotanga nkombo te. Balobi te tobomba. Soki yo otanga, nga na permettre yo otanga, me nga nabombi nango mpona bandeko mosusu wana ekotouche bango. Tala kaka sikoyo bango mo bamipona, eske eza nani, eske eza nani, bamiyeba kaka. Babike wata tie moto na temba, tie paquet ya jeu mpona mariage oyo Dadi Mola oréalise kala mingi te na mois oyo ezoyaka ya nsima na biso. Si, dans 2 jours awa. Dans 2 jours awa. Ah voilà, donc bah, le 7 awa. Le 8, pardon, le 9. Le 9 déjà. Voilà, donc premièrement nga na travailleur ya la team Wata. Et puis naza travailleur ya liboso ya Héritier Wata oyo azobala. Donc naza mutu ya liboso na kati ya la team Wata oyo Héritier azobalisa. Une année na mariage malamu. Voilà. Ozomona, donc nga nazobetela Wata maboko. Obetela Wata maboko, bénédiction yango oyo. Mama Love. Nazo ouais, ça va muke bien. Nazo remercier Nzambe parce que mbuma ya malamu, nzete malamu bamona yango na bambuma. Évolution ya mutu ezalaka par rapport ya place ye azotravailler. S'il y a une très bonne évolution, omona ke makambo to ezokende bien, parce que naza ya kokola, naza na baambition. Baambition na nga, peut-être motu na motu aza na ambition na ye na vie. Motu ezosenga mpe bongo ke non, lelo ba Laine Kawa Mula, mare ya bamolaskin, azala pembeni ya Dadi Mula, de sorte que batala makambo mosusu lobi na vie soki ozala ndenge nini. Donc voilà, merci na la team Wata pour na soutien, merci na patron na biso Héritier Watanabe, parce que mwana na ye ya liboso oyo ye azobalisa ezali Dadi Mula. Mpo baorchestre ebele en vrai babalisa mpe te. Omona orchestre mpe ebeta 20 ans, 10 ans, 15 ans, babalisa na bango te. Le professeur Gilles Gilbert tobalaka na tour te. Félicitations na papa chéri. Et puis na Grand Hôtel, hein, si je me trompe pas. Félicitations. Soyo ezala wapi? Biso tozala na biso pa vie na nga Papi Palata. Papi Palata, vie na nga Papi Palata, vie na nga à Londres. Est-ce que eza VIP mpena danger, bato bakoti mpe basentir? Oya okotala. Voilà, donc biso ya nango Grand Hôtel, c'est une salle. So nalingi lelo keno nasala makambo na nga na Grand Hôtel, voilà. Voilà, et tokozwa koma mama kombo nani? Parce que toyolobaka déjà, toyebaka déjà, balobi moninga bali sepela, moninga bali sepela. Toyeba komba déjà ya mama. Koma mama eza nani? Laine Kawamula, mare ya bamolaskin. Laine Kawamula, donc wana aza deya na kina. Tozala ne pale moko te. Wana mama bana na nga déjà, makambo tu epesama pesama déjà, bambongo basengaka o liputa mama, o veste papa déjà. Voilà, donc c'est wana légitime, donc voilà. Sikoyo baoyo batielaka Dadi Mola motema na baoyo batiaki déjà, oyebisa bango ni baotala? Nga nanu premièrement nazalaka mobulu te. Nga vie vraiment ke ya mbilinga mbilinga nazalaka nango te. Toi, tu es mon frère, tu es mon ami, nazalaka na yo. Vie wana nazalaka nango te. La preuve ane, téléphone na nga natiaka code te. Voilà, donc naza garçon moko un peu droit, pour ne pas dire que je suis droit. Non, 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 je suis un peu droit. Et oyo atielaka Dadi motema to baoyo batielaka Dadi mitema, batya te, bakomisa nga frère na bango, tokosala baaffaire mpe na bango. Voilà, ke mwasi na mobali te, donc. Voilà, alors tokoyeba somme oyo moto na temba tie, parce que ye alobaka yebela soki aye c'est champagne, c'est champagne, soki atie autant, autant. Sikoyo montant eza combien oyo jour yango célébration? Nayebi te, parce que biso mpe na Congo Promo na Raisi Kangi tokozala pour que tozwa image, tobalance kaka ndenge ezalaka. Ngai souci na nga, plaisir na nga, pardon, souci na nga nono ezalaki la team Wata eparticipe, eparticipe. Sikoyo plaisir na nga ezali eloko oyo ezose réaliser, mon patron atie mpe paquet de sorte que la globalité ya makambo esila. Voilà, donc. Montant ndenge atonga te. Ya nango important. Essentiel que asali oyo papa asalaka mpona mwana, mwana na ye azobala, ase donner corps et âme pour que makambo yango eleka bien. Donc voilà. Merci na moto na tembe, l'homme le plus compliqué du monde. Et bah, félicitations na ye. Voilà. Et est-ce que ces jours-là, Héritier Watanabe aussi akozala? Parce que akozonga le 9, mariage eza le 9. Bien sûr, bien sûr. Oyo moto azobala nde mwana na ye. Moto azobala mwana na ye, moto azobala travailleur na ye. Vous imaginez ke bato mosusu, bamariage na bango, ye akendaka, mais ezalaka honneur ya bato mosusu. Bongo oyo eza honneur na ye moko, c'est son honneur, azala te ndenge. Donc ndenge akokita na avion, peut-être akokende palais, peut-être apema mwa mokie, ekomona surprise, abimi na fête, apemi, aparticipe, atali ndenge makambo eleka, mpo ye mpe akobeta lisolo te. Mpo yo, ntango otendre ye micro, qu'est-ce que vous allez lui poser comme question? Mwana na yo abali, eza honneur ya nani? Voilà, Guillaume Tissoka, le président de tous les Congolais en quatre États-Unis, Jérémy Moukoulou, sommet du Canada, Motema Esprit Babo la patronne. Bacadeau yango oyo, ntango akopesa Dadi Mola bacadeau yango oyo, presa Claude Ndombasi, luka cadeau mpona Dadi Mola te. Alex Mwini, yo kutu donc koloba kutu te, harmonica akasiel. Nayebi te, vieux. Alex. Nayebi te, vieux Claude. Bon, vieux Claude Ndombasi, bon, nayebi te wana vieux na nga. Mpangi. Wana mpangi, mais ah, tolobani. Mabizi kiako, cadeau yango esalaka bien, esika bareconnaîtaka. Nayebi te. Donc yango wana ozomona ke même levé Costa Diomi en couleur ya pembe, mbetiola. Ah, vieux na nga Costa Diomi ya pembe ya metiola, voilà. Puis moto atimisika abenge so, omoni timisika abengeli na Londres, omoni Costa Diomi. Donc vieux na nga barrage ayinga ya Willi Musheni, voilà. Donc yango omonaki nga lelo nazo remercier vraiment Papi Masuta, mon frère, atiki nga te. Masuta Masutation ya palais, mon conseiller privé depuis l'Irlande, Glody Matabisi, petit frère propre, papa leki ya bana. Donc ye vraiment alobaki: «Vieux, il faut nga naloba.» Et ya Odilon Swana, garçon de, pardon, ya Odilon Mampuya, garçon de disque, ye atikaki Dadi Mula te. Djibol Mbala, monsieur des Noirs. Bientôt la boutique Les Noirs. Voilà, donc les garçons. Qui sera de le gérant? Rose. Les garçons de Mbebo Rose. Donc on a ça complice ya Poulinto. Poulinto. Voilà. Donc ye atikaki ndeko na ye te, aparticipaki. Donc omona que Mais esili mpe kaka te, bao mpe bana souci ya makambo yango. Bao mpe baa na souci ya makambo yango, voilà. Et puis Nono Liponga Celestino depuis la Chine, ya tiki Dadi Mula te, atie paquet, atie colis. Et Dodi, papa na Dodina, donc bajeune oyo vraiment bazocontrôle ojaenda na Lwanda. Bazocontrôle na Chine. Dodi, papa na Dodina na Nono Liponga Celestino batikaki Dadi Mula te. Omona ke bon, bato mosusu balakaki mpe. Bon, nga Bongo vieux na Alex Mbwini? Te, vieux. Ebongo vieux na yo Alex Mbwini, yo moto opesanga Alex Mbwini Heavyweight, baClaude Ndombasi bazoloba nini na makambo oyo? Ah, vieux na nga Alex Mbwini wana, vieux na nga ya pale wana, ya na nga. Mais jusqu'à présent libala leki na ye alobi te, alobi rien, rien, rien. Vieux Claude Ndombasi kutu, ya na nga wana, ah, nayebi te soki naloba nini quoi. Voilà, mais baza kaka bavieux. Mais tu vois, dans la vie eza na bapériode mosusu to bamakambo mosusu na vie ya biso, tokoki kobosanaka yango te. Okopesa nga damage na nga na mia te, naye na nga mpa na me oservir damage to dame. Mais soki nga na na mama na mia miyo olambi, nasengi yo, opesi nga te, obike na obosanaka 2 3 jours oservaka nga na damaka. Eza na makambo mosusu na vie, il faut toparticipaka kaka na baoyo bazalaka pembeni na biso, tu vois. Donc soki toya bien na moment ya problème, oassiste nga te, omoni te ke non, relation yango mpe eza nango relation moko boye na? Donc moi, le vrai moment ya vie na nga, donc eza yango oyo. Donc soki ozalaka bien na nga, oubliable, okobosanaka jamais. Nayebisi yo. Bato bacontribue, okobosana jamais. Jamais. Yango nauti otangela oti Glodi Matabisi, na obosana nde nini? Ya Odilo Mampuya, na obosana nde nini? Papi Masuta, Masuta. Jibol Mbala. Jibol Mbala, na obosana bango nde nini? Mpo moment oyo eza moment moko boye. Tala na émission na nga, abwakaka combien de bato so tosalinga na yo, mais jusqu'à présent eza kaka bawana 4. Non, ah, non, ingrat. Non, vous ingrat. Cédric Aloy Sambouissa, mon pote, mon ami, depuis Paris. Lui aussi, il a contribué. Donc, comme Keno, bah, Bengio, l'équipe et l'agence, juste son moko ya bien. Ah, merci. Vous payez moi 20 casiers, vous payez moi 15 casiers. Et ça l'a bien. Bongo mpangi na yo Harmonica Arc-en-Ciel? Te, mema na nga Harmonica Arc-en-Ciel, motema ya grand frère propre. Dodo. Dodo Swadi. Bango bazalaki signalé te, nasignalaki bango te parce que na perdaki téléphone nangi, ekotaki code ya déverrouillage. Ntango badéverrouille nde banimero, nasalaki erreur. Mama Harmonica, ye atikaka te na moment na moment ya anniversaire, twin twin, na moment nini, twin twin. Donc voilà, sikoyo nga so obengi nga après vendredi wana, obenga nosu te. Te, mosusu bakobenga mpe kaka, bakisa mwa kopo, bakisa mwa sani na palais. Après vendredi. Mabe eza te quoi. Ah, palais, kopo na sani mpe ezangi te. Te, ebakisama kaka ti mpona babana balifanto mosusu bazoya ti balifanto basili te. Balifanto bazoya, bakozala mpe awa te, mpo bamulaskin bazalaka na bango so na Kinshasa te. Donc nga ma histoire ya bamulaskin, tobosana yango na Kini. Tobosana yango vraiment na Kini. Yo moko mpe kala to te. Ngai po ngai nazalaka travailleur na la team Wata. Siège la team Wata eza na Congo. Nga poto soki nake, ata nabeti 98 ans, nakozonga. Mais poto, nakokendaka poto mpo na kovanda te. Nakokendaka poto mpo otali bana, otali femme, ozongi Kinshasa, oye kotravaille na Kini. Donc yo ozokoma mpe lokola Yaki Mpui ya maison mère. Yo sikoyo Yaki Mpui ya la team Wata. Nga Dadi Mula ya la team Wata, nga. Kasi ndenge mpe bango mpe basa système otindika na poto. Ah bon, nayebi te. Nga salaka vie na nga selon nga, selon te ke non, oye kutu te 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 te, parce que ngai ya na bato ebele, ngai aleki bango na mayele, naleki bango na courage, naleki bango na badiplôme, tu vois, na bamakambo mosusu ya vie. Okomona avantage moko ekoya lelo, ozwi opportunité wana, okomomona bato mosusu comme si bapamba. Siko nga bato ya bongo natelemelaka bango, natelemelaka bango mpo oleki nga na courage te. Na Kinshasa, peut-être yo vivaka neti nga te, to na temps ozalaka neti nga, obandaka kovivre neti nga te. Donc voilà, bakendaka poto, baye na bachemise ya bien te, baye mpe na banini ya bien te. Voilà, l'autre fois tozalaki na ami moko babaki Sediko, alobaki azalaka na besoin akutana na licencié Dadi Mola fara fara. Aza masa na biso ya maison mère. Abi aza na besoin akutana no fara fara, bodéfendre masolo. Abi une fois déjà okima ye déjà. Abi soki okosenga, soki ozala na besoin tokutana. Na kati yo, il n'est pas de mon niveau premièrement, et de deux, aza na valeur wana te. Ah, mais bi okima. Nabi nga alongwa Wenge te. Qui défend Wenge à l'instant? Oyebaka so porte parole ya makasi ya Wenge Musique ya maison mère. Eloko babakisami lisusu, tomoni masa na biso Papi le Prince aye lisusu koappuyer. Ah, mpo na nini? Evimbisa kaka ti vimbovi. E biso na la team toya combien? Wa deux, hein? Deux, non, trois. Trois. Moto na moto aza na style na ye. Voilà, avant Francis Dibaya aya, mpo Francis na mpa na biso aya na ba 2 ou 3 mois depuis aye déjà. Omoni baguerre nga na bunda nga moko contre bato na kati ya la team Wata. C'est ce qui montre la valeur. Nga nazwa presse ya la team Wata, na tiango en valeur. Lelo bato tout bakoma koya. Faut betela Dadi Mula maboko. Ozo comprendre? Bato tout oyo baza kuna, moto akosala guerre na nga aza te. Le petit là, faut lui dire akende nanu kosala recyclage. Soki atangi su kombo na ngai, yebisa ye: moi, je ne le connais pas, lui, il me connaît. Akende na kosala recyclage, et quand tu vas revenir et après aozonga, mais ntongo aozonga, ozala mpe na niveau na nga te, tu vois. Ozala na niveau na nga te. Mpona na team Wata eza na moto ya niveau na ye te. So ba 11 na biso eza mwa likolo quoi, donc ye te quoi, ye te. Nga na maison mère natika mama na trou yango, omona keno bakokóma ata ba 20 porte parole. Kolelanga te mama ye, ye mama lela masumu na yo. Voilà, ça c'est bien. Et tomonaka l'autre fois bobebanaka makasi na ndeko na yo, mwana mboka, ndeko na biso, komi ezala sino ni Raisi Kangi Piroge, mwana mboka Raisi Kangi. Merci. Bebena makasi, bolobaka même baintimité, bobeta même masolo ya kati, osengai boloba te, bobeta na baécran, bofingana mabe, bobebana mabe. Bosuka ndeni? Est ce que bobongisa na ndeko wana? Nayebi ye te. Mwana mboka yango azalaka ndeni? Piroge, mwana mboka. Nayebi ye te. Oh, donc bobebani lisusu? Nayebi ye te. Porte parole ya Wera. Ah, oyo libumu monene. Ah. Ah. Kudi ya mbote. Kudi ya mbote. Bobongisa? Te, tobongisa nini? Bango bazalaka na zamba, biso toza na mokili. Tobongisa ndeni? Voilà. Molaskin, okoloba nini maintenant mpona bafanatique tout ya Héritier Watanabe, bata biso partout, et puis mpona disque na bino oyo kitoko tozozela, Retirada, oyo bana monde entier bazozela, oyebisa bango ni bazotala? C'est net moment na Congo Promo TV, parce que ici on travaille avec le boss américain Raf Ngindu. Voilà, mosala nde yango oyo. Tonton Raf Ngindu, makambo yango yango ti bana tout ya monde, baretiradien, baretiradien tout, bozela album na bino. Na biso oloba, l'essentiel eza nango date te, l'essentiel c'est l'album, et l'album sort bientôt. Bokosepela et puis bokocomprendre bakote nini biso tokenda, bakote nini Héritier alingi amema biso, et puis bakote nini amemi biso. Rien à voir na makambo ya musique na biso ya Congo, mais makambo eza na musique ya Congo. Bon, comprendre que non, Héritier, il n'y a pas deux. L'homme le plus compliqué du monde. A compliqué makambo pour bato ba comprendre qu'eza ye. Ozala na bino kimia, bozala ya kosepela. Jour disque ekobima. Boyoki nanu te. Bem! Ana ye mwana ya Retirada. Bongo jour mama akobima. Bozela disque na bino ezobima nango. Biso tozela arrivé le 9 ya Boss Live, soki aye Kinshasa dimanche, tozala na bilili awa, et après totali makambo mosusu, bisika nini tokomema. Est ce que bomemela biso mpe trophée na ndula wa bilili awa? Biso toya bato kaka batrophée te. Yo mona nomination ya Wata bimi maboko pamba? Jamais. Biso tobima maboko pamba te, parce que toza na mosala. Coopération mpe ekoma. Est ce que biso tokokopere? Tokopere mpo BM yango ezoyoka, bazoyoka yango partout, ezoyoka na mokili mobimba. Tokopere na babango wana mpo batya yango? Mais non. Donc c'est juste, voilà, le travail. Nous on travaille. Héritier Wata alobaki azomeka te, lui il travaille, donc fruit ya travail na ye yango toomona lelo. Voilà. Sikoyo na bandeko bazobanga, parce que bazozelaka, balobi o non, novembre vraiment ezanga te, mais bino moko bakolo masolo bozopesa date exacte te, mais bafanatike baopesela bino badate. So na bino moko bozoloba nini? Omona mpe kaka 2017 ekomi kaka. Non, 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 biso topesaki date exacte. La date exacte était le 29. Voilà. Mais comme le 29 wana ebimaki te par rapport ya baraison nga na oti poussé tout à l'heure. Voilà. Donc bozala na bino pressé te mpo disque ekobima. Bozela yango ebima nango. Na 2017? 2016. Voilà, tozela yango, tofete. Après mariage eza kaka, ben pardon, Retirade. Donc après ka mariage, Retirade, putain, bato babina, bapile ba mpe de whisky, babolingo ya masuwa. Donc il y a tant de chansons eleki ba BM na kati ya danger. Na biso oyo obeti faux, abeti faux, pardon, oyoki yango nanu te. Ya Wili Etoka, bayemba na bango ye, me koyoka nzembo ya Wili Etoka, une chanson mawable, l'artiste chante avec tout son âme. Mais bikobi ke héritier mpe naza moto atembe ya solo. À chaque fois baartiste tomona bapremier disque na bango, mwa bafeaturing ezalaka, babengaka bato be mpona baappui mwa ezalaka, bapesa mwa force. Siko bino neti kaka nde bosali featuring te, nde bokimi makambo yango. Te, biso tokosala featuring na moment oyo te, mais il y aura un temps, il y aura un temps. Non, boza fort na makambo na bino bosala. Te, na moment omoni featuring n'est pas mal, ezalaka échange ya culture entre un artiste et nani, tu vois. Mais ce qui est là, eza juste Congo na biso ekóma mabe. Ntango oyemba na Yves Pan, omoni Yves afuli ye, soki azwi succès eza mpona Yves, comme si c'est son tout premier album. Tozela l'album sort et après tokotala qu'est-ce qu'on pourrait encore faire. Mais bafeaturing ekoyaka yaka yaka yango, ouais. Ya, pour l'instant boboyi yango na. Toboyi yango parce que toboyi bato baloba. Voilà, liloba na bandeko batala biso pour que tosisa cette grande émission te ba bango avec Yves Ipan. Tous babi mikolo bazobenga nga, toloba te nga baopesa nga bakombo, nga napesaka bakombo te, mais baza kopesa nga bakombo, plaisir nde yango wana. Merci à toi, ah, Rafu Ngindu, le boss américain, boss à Boston, voilà. Bozela retirada, naoloba yango trop. L'essentiel eza kaka retirada, album wana jour ekobima nde jour makambo ekolamuka. Baoyo boolukanga trop, moi je dois passer à la télé s'il y a un événement naoleka, parce que je suis un grand cadre na kati ya la team Wata. Non, nakolekaka TV kaka te na sengo koleka ndenge bato mosusu balekaka kaka mpo bafinga, mpo bakomparaka bato. Donc nous, on est là, nous, on bosse. Mbote na bato tu balingaka nga, mon général aka Fulek Stomy Boy, mon général aka Fulek Stomy Boy, lisusu mon général aka Fulek Stomy Boy, nabwaki ye trois fois mpo yesu alamuka 3 jours après. Nakopesa mbote na mon leader Pontiac wana, yaya mokonzi, yaya la Pulga, leader Pontiac, bambote depuis Paris aolanda biso. Nakobosa nakopesa mbote te na Rodrigue Antouf, le parsec ya mokonzi, depuis Paris aotala biso na moment oyo, napesi ye bambote ya trop. Nakopesa mbote na Papi Masuta, Masutation, depuis la Belgique. Nakobosana kopesa mbote te na mon conseiller privé Glodi Batabisi, papa leki ya bana, père aleki ya bamolaskin. Voilà, napesi ye bambote ya trop esika olanda biso. Napesi mbote na ya Odilon Mampuya, Mampuya ya Bodilon, napesi ye mbote. Jibol Mbala, Mbala ya bajibol, les garçons de Mbebo Rose, napesi ye mbote na Pulinto depuis Canada, Canada azotala biso. Napesi mbote lisusu na Nono Celestino Liponga, mon pote, mon ami depuis la Chine, azocontrôler Luanda na Chine. Dodi, papa na Dodina, mon ami, mon frère, yo na nga tozalaka même taille, azocontrôler Chine na Luanda. Sikoyo na oyo ayenda wana, soki okoti koluka no, soki banani te, lukaka nono azalaka wapi yo. Dodi, papa na Dodina, azalaka wapi? Balakisi yo. Donc na petit na nga Rigen, Rigen petit na ngai, azalaka na ligal ya nono ya tekaka wana. Bato tu ya oyo ayenda bakolanda biso, donc bambote ya trop. Bato tu bolingaka Dadi Mula, Dadi na bino yeyo. Émission oyo, oyo amoniki aza na français, ye alimbisa, mais nalobi na nga ka réalité ya makambo na vérité, mpo bato bakonfondaka mwa trop. Réalité eza réalité, vérité mpe eza vérité, lokuta mpe eza lokuta. Voilà, donc merci na yo Yves, ndenge voilà. Donc nandimi mpe kosala kaka na yo parce que moto ezocraquer, badémarche ebele, mata kita, sala boye, sala boye, donc voilà. Voilà, merci à mon général, ye tobengaki bongo général Gaël Lukamba, hein? Babi général Gaël Lukanga, général, mon général Gaël Lukanga, mon général Gaël Lukanga, merci. Nabosani te mon grand frère Claude Bokwe, balobi grand frère. Oh, propre Claude Ndombasi. Te, Claude Ndombasi baza na ye, mais wana Claude Bokwe, grand frère nanga mpena propre. Bambote ya trop. Voilà. Ye namoni aza neti tonton Claude Ndombasi te, ye soki alobi, c'est bon. Ye so alobi c'est bon. Ah. Impression que le ndomba somoni bampangi nde bakomolela déjà na kombo na oseke. Wana vie na biso vie, eh. wana vie na biso vie Claude, ah vie moko asolaka bien. Azala na bolingo ya bampangi na ye. Mais eloko moko eza kaka soki vie aza prêt te alakaka te. Asolaka normal mais ntango akomaka prêt faut alakaka mais tobosanaka mpe te ke na Kinshasa to wana ba grand prêtre ye fu toganga. Voilà. Nani wana? Les promoteurs les plus beaux, les promoteurs les plus intelligents, les promoteurs aimés Tuzolana. Voilà. Eh, mikolo soki ofilme kuna omona libata mwindo eza kuna. Donc vie atia yango na disposition ya petit na ye. Eh, donc makambo eza bien quoi. Donc aza promoteur oyo azoforme bana na yolo donc kalamu mobimba. Donc Patrick Mbenga tinda mwana déjà akota na akota na Tuzolana na complexe scolaire Tuzolana donc makambo eza bien kuna g adresse eza na avenue déjà pour déjà bato bazwaka toza na avenue Luidi na Yolo na Luidi Yolo Nord. Donc soki kaka bakoti kaka na Yolo Nord batuni ka école Tuzolana donc eyebani batinda bana na Binza mpe toza mpe na complexe scolaire Tuzolana na biso. Donc voilà promoteur oyo azalaka na baleki, azalaka na bayaya, azalaka na baami na ye, les plus sympa, les plus beaux, les plus intelligents. Ndenge elongi ne eza, ndenge makambo ne eza, ndenge mpe école na ye ezali quoi. Voilà. Voilà. Ça c'est bien donc merci à toi Alex Mwini Paul Evuet totala biso babi Claude Ndomba c'est presario. Ah viens na nga Alex Mwini. Ah l'américain moko abotama na Congo comme par hasard wana viens na nga. Voilà, ça c'est bien. Donc tout le pour que tout ces missions bien comme ndenge masolonga ezalaka. Voilà, omoni kozala na batu bien ezalaka bien le vieux Claude Ndombasi masolo yango oyo oyo eza bampangi na yo masolo na batu esala mwa bien. Voilà, donc kaka ndenge ozalaka na biso bien, ezalaka na biso bien. Biso toza contre bato wana balinga bazala nsima kosala yo mabe, koloba mabe mpona kombo na yo. En tout cas Claude avie na biso, avie na biso mutu moko akoloba mabe te parce que nga nauti otelemela bato ebele. Ozo comprendre ba bavie na biso. Soki eza eza tokolia, soki mpe eza te eza te to comprendre. Mais biso moko père moko tozalaka mwa lokoso soki obwaki kaka moto il faut moto wana atinda mbongo te. Biso tolingaka connaissance te, tolingaka relation te, tolingaka dona dona non eza mabe. Vieux Claude avie na biso. Voilà, ndenge vieux Alex aza vieux na biso, ndenge Jibol Mbala master na biso, ndenge ba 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 Ibro Kimvula ba ba master na biso. Ozo comprendre. Donc to hein, tout le monde a makambo yango soki mame mame te quoi. Voilà. Donc merci à toi le vieux Costa de ma couleur ya pembe Mbechola na kati ya Londres. Costa. Ya mundele tala Costa. Vendredi makambo. Voilà. Voilà, tout le là. Ah, des vieux Costa. Il y a Pembe, il y a Mechol, quoi. Merci na Teams Kabengele, na Bossanité, les champions Kaba Kabangu Chikuna. Merci à toi, Reste Kang, le cyber pro cameraman, ainsi que notre cordon qui est Serge Piana. Comme je dis toujours, je ne pourrais pas quitter ce plateau sans pourtant te remercier. Les boss américains, Rafungindu et boss à Boston. Voilà, on se retrouve prochainement si de nous prête vie. Merci. Bye, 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 bye. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngendo, Congo Promo Ndé. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Congo Promo. En tout cas, bisous de Nzambe te Mobulu. Avec Raf Ngendo, Congo Promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Mikolo Congo Promo Ndé. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Nous bénissons Congo Promo. Monsieur soki ezaka Raf Ngindu. Congo Promo. Congo Promo qui tokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka na Boston wana Raf. Congo Promo. Monde entier international. So Congo Promo numéro 1 ba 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 site tout. Congo Promo deux fois T avec le boss Raf Ngindu. Eh, Inosbi les jeunes leaders de la ngai. Artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Kitoko. Vraiment on va s'amuser elengi ya mbongo. Yawa omeni elengi ya mbongo. Congo Promo c'est vous qui payez l'addition elengi ya mbongo. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Bolanda Congo Promo, donc ti tu ekangi basite tout, tu eleki basite tout Congo Promo, donc fin batika yo vivre. Tara Congo Promo, tokotaka partout. Partout, partout. Bango balimite biso, tokotaka partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1 basite tout Congo Promo. Po Congo Promo abi Congo Promo nde o site, site, site na ndenge mabe te mpenza po kosala site na baniveau ya Baétats-Unis ya deux fois te. Babi Congo Promo TV, Raf Ngindu number 1, babi 001. Talaka state niveau matoso, tozalaka na États-Unis, niveau ya baboye fo kaka bazala na États-Unis. Tobona biso te oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokuma Congo eke liboso.